doit mettre sur pied et dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des causes. Salut et bienvenue sur cleboisoriginal.net. Merci de votre fidélité. 5 minutes avec César Ngadi, que tout le monde est d'accord et il en restera ainsi pendant longtemps. 5 minutes, il y a Lelo, Ezali, image Morotoko Lagisabino, Ezali, po na makambo mawa, mais Ezalaki mawate, parce que Boebi Keto, Witaki, Ko Bungisa, Monzali, Azali, artiste, comédien, Mounene Yamboka Nabiso, Bangumtu Babanda, Namango Boma Solo, Oyo Yab artiste, comédien à télévision, Boebi Atikaki Biso, Talaki interview, Oyo Biso Tozalaki, Batualiboso, Yarolaki Sabino, Kornaye et Kokende, dimanche 2 août Nakisasa, mais vendredi, Oyo. Hier, azali chrétien et kendaki na église catholique na messe na pantin après messe to kutanaki batunyo surtout na kati ya salle po na kosepela parce que azali artiste comédien azali mutu amawate azali ko pesa batu bisengo yangona tozali ko proposer mino dans quelques instants bolanda ba image ndenge zalaki mais tolingi to yebisa bino likambo moko elekaki kuna parce que na 5 minutes solo baka polele pour comprendre ce que tu as dit, Hermoko critiquer, basali nanzambe parce que basali nanzambe il faut bazala batumoko respectuer. Mais makambo oyo to witi ko mona kuna ezali makambo moko ya pasi na soni na pasi na motema pasteur alloué salle na maître John po na makambo oyo. Or pasteur alloué saki batu mibale. Baye po ba tchaba instrument moi batia ba instrument zalité parce que ero ba pesa ki bango ye alobelaki na contrat air mususu kunezalaki air mususu donc bato balingaki ba installer ba instrument batika di banda ti maître John ayaki tango aye alobi mais c'est pas possible maître John asalaki ba masolo yaki maître John boyebi ke maître John aza Moïse donc a poussa ki porte wana na ndenga force nyo surtout ba kotisi bazilaki siko pasteur aya alakisa bato contrat oyo passer à salaki na bango na ba air oyo apesaki kuna na kati ya salle ezalaki ko concordete yango wana ka note moko tolingaki ko lakisa bino po boye ba kitango tolobaka ba pasteur ebele bazali sérieux te bango mutu bazo bebisa ba réputation ya ba pasteur misusu bazali sérieux mais po ya ko mona oya sérieux ezali pasi talaka makambo esalami na makambo matanga ozo louese salle na batu mibale na ba air moko ezali même pas différente ba air kaka ndenge moko pesaki batu mibale donc yangwana kaka mais makambo yango esukaki na ndenge malamu parce que na kati maître John abeti guitare abeti mbunda abeti drum abeti guitare solo basse abeti ba instrument nyoso tout et puis mangobo pe asekisi batu na ndenge moko okokolo bate parce que yazalaki artiste et comédien ezalaki matanga mais ezalaki matanga ya mawate mais matanga ya kosekisa donc bino moko bolanda na ba image otozali ko proposer bino na caméra ezalaki Willy Kunda et à la réalisation il y a Lolo Swami assisté de Doudou Swami Doudoulé donc restez connectés sur Clébois.
Si vous avez aimé, applaudissez une fois s'il vous plaît.
Sono
Thank you.
Sepela TV et yena makambu ya sika lisusu. O ba chaîne ya France eza na kati. Ba chaîne ya Congo eza na kati. Ba chaîne ya Londres eza na kati. O ngomona makambu ya politique ya sika. O parti AA eza na kati. O parti BB. O CFAIO eza na kati. Ya Sepela TV. Bouquet comme ya muke boye. O tina poche voyager na ngokeno partout lingi. Na bouquet no ya Sepela TV. Sepela TV. Mais ma biso n'engozo mais ma biso on a 4K. Machine ma daka daka. Sepela TV. Bienvenue dans le monde de Sepela TV. Sepela TV est le décodeur qui vous permet de suivre les chaînes du Congo en direct de la diaspora. Rome C20, service traiteur, organisateur d'événements, allant du cocktail en passant par les akouski et le traiteur qu'il faut. Vous avez toutes les spécialités africaines, européennes, asiatiques, du monde entier. Quel goût, quelle perfection, quelle propreté. La dégustation est au rendez-vous grâce à Rome C20. Vous savez les contacter au 0032 465 22 11 72. Rome C20, le meilleur dans son domaine. On doit mettre sur pied un état. Dans un état de droit, il y a une justice indépendante. Ce n'est pas pour rien qu'il faut des conseils. C'est vrai,